Bandeko Congo, check, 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 check. Ya ye moko le boss Mutombo na kati ya Bundes, toana Marie Rima chocolat frappant. Ya ye moko le boss des boss de tous les boss. Oyo balobaka baloba na bango, mais totie bango contre mur. Bonjour, bonsoir, chers téléspectateurs. Bienvenue dans votre émission No Stress. Kande naibisa bino, donc a toyebi mawate. Donc a eza No Stress. Merci beaucoup na ba confiance bozali kopesa biso na bandako na bino partout bozali. Bo continuer toujours ko s'abonner na site na bino Congo Check Check TV. Mpona kobanda sujet ya lelo, napesa sujet ya lelo. Tokota mama na likambo oyo toyeli bino na mokolo ya lelo. Na kobanda liboso, na kopesa mbote na maboss Mutombo Check Check. Donc papa motema malamu, mbote ya yo place ozali. Merci, yo moko ozali komona mosala ezali kosalema malamu. Sujet ya lelo oyo tomemeli bino na mokolo ya lelo ezali, tozali kolobela selon ndenge tozali komona monde ezali kotambola. Nakoloba ngo kutu na Congo na biso te, parce que wana ezali monde entier. Tozali komona balesbienne bakomi ebele, bapédé bakomi ebele. Okomona ntango mosusu mwasi kitoko mais lesbienne, omona ata mosusu mobali kitoko ma aza pédé. Eloko nini esalaka ke basi, donc mwasi kitoko ovandi, ondimi noka okoma pédé, lesbienne, pardon, ou bien mobali kitoko ovandi na yo, oboyi basi kitoko ndo Nzambe akela na mokili, oboyi na yo, ondimi okóma no kaka pédé? Mais bazalaka mpe na baraison na bango, mpe ezalaka mpe basentiment na bango. Yango na kosepela toyoka bango. Tokobanda liboso na présentation ka ndenge tomesana, boyebi na émission na bino No Stress ndenge tosalaka. Et puis moko na moko akobanda kopesa point de vue na ye na baquestion na oyo tokobanda kosolola. Nakobanda liboso na ndeko aza na nsima. Mbote ndeko, kombo, kose présenter mpo bandeko bazali kotala yo na mikili ya poto na site na bango ya bolingo ya kitoko, site epesaka bango bainformation ya kitoko, baémission ya kitoko, Congo Check Check TV. Awa nde makambo elali. So boyisala mokili no, me osala mpe mokili yango wapi? Nzambe ye moko mokili, Nzambe ye moko mokili atie boss Mutombo Check Check asala mama na site na ye. Yo telemela yo nani? Okufa, okufa avant. Na kobanda liboso na kopesa ndeko micro. Mbote ndeko. Bonjour mama Tania, mwasi kitoko, mwasi azopesa éclair na basite nyonso to aleki bango na apesi mpe directement bonjour na boss ya Check Check TV, boss Mutombo. Merci na koaccepte ki mama Tania abenga biso, toyamba biso lisusu na émission ya lelo. Bon, nga komona ngai naza sûr ke bayebi bana poto déjà, bana monde entier bareconnaître oyo eza Anisie Makani ya Anisie Makani ya acteur na bino bolinga mingi, acteur comédien. Boza déjà ya kosepela, nayebi su te mama Tania nabakisa nini. Merci beaucoup. Tobandi nano na kopesa lisusu ndeko, opesi mbote na nkombo ndenge ezalaka. Bambote na bino nyonso bao baolanda biso, ezala na moi na butu, pays nyonso oza. Nga Crispine Kisoka, boyebi ka mwasa mokuse, toujours présente kaka. Oui, ya mwasa mokuse ya ndeko, mbote, nkombo mpona bandeko bazali kolanda yo. Bonjour, nga Corinne Totokani. Corinne Totokani. Nake susu awa na ndeko, mbote na nkombo. Bonjour, nga kombo na nga Zera Totokani. Zera Totokani. Ndeko mosusu alandi. Tania osekisanga. Bon, napesi bino nyonso mbote, nandimi invitation na bino. Nga nkombo na nga Grâce ya Pesi Elengi, fille ya tatu. Grâce ya Pesa Elengi, fille ya tatu. Mama na ngai, No Stress, vraiment émission oyo esalaka bien, elongolaka bato ebele donc bastress. Talaka poto, bastress, trop de stress, moi kobima. Donc émission oyo nde moto esalaka ke bato ba esprit ezonga normal. Nakesi na ndeko na biso ya suka, mbote na nkombo, bandeko baza kolanda batala. Mbote ya bato nyonso balandaka émission oyo. Nga nkombo na nga Sara Weloli. Sarah Weloli, j'espère que boyoki bakombo, boyoki bandeko nyonso to ba se présenter liboso na bino, balandi bozali kolanda biso na Congo Check Check TV. Tolingi tokoma mama na likambo. Tokotala mama na likambo. Toyoka, nayebi te bandeko baoyo bakozala pour na baoyo bakozala contre, mais nakosepela toujours nde naza toujours nakomona baappel eza kokota, nazomona bamessage eza kokota. Donc moto na moto aza koloba posa ya motema na ye. Donc esalaka bien, esalaka bien. Tala émission na bino yango oyo, No Stress, émission ya Tania Weloli, Tania La Rose, mwasi ya mandefu. Kande bolobaki bino bosokwama bama ya mabe, me ngai nasokwama na mai ya Jésus Christ de Nazareth, na makila na ye. Donc toza mwa bokeseni ezali. Nayebi te so na kobanda wapi na débat ya wapi. Na kosepela mingimingi na débat ebanda boye. Ndeko na ngai, okoloba nini? Namoni yo vraiment façon ozali vraiment, même nga moko nayebi te soki na oloba nini. Fille ya tatu, nayebi te. Donc bato ebele nazomona baza koloba pourquoi ka toujours bato ebele bakomi bapédé, bapédé. Donc nayebi te, monde ate ekomi kipédé na kipédé, nazoyeba te. Nini yango ezosala boye? Nini yango vraiment pour ça vraiment ke non, mobali kitoko kaka ndenge oza boye, mais ondimi okóma no mwasi? Bon, merci Tania na répondre yo. Quand ozoloba PD, c'est trop dire. Faut bakie mwasi apesi elengi, parce que toza deux sortes ya basi. Toza na basi pesi elengi. Contre moi, na PD te, na fille apesi elengi. Ah, bino mo boyoki ye, aza ne mobali te. Ye moko alobiki aza pédé te, aza mwasi, donc aza fille apesi elengi. Fille apesi elengi. Nayebi te soki na kobakisa susu na micro. Ah, bino mo boyoki, papa oyoki, alobi aza mwasi te, azali aza mobali te, azali mwasi pesi elengi. Nayebi te soki loba ekokolo. Bon, Tania, tika no nasimba micro. Nayebi te soki masa oyo aza pembeni na nga so azobule nini, nao comprendre te. Bon, en fait, eloko yango namoni na monde, c'est comme si bato bakomi na batrouble mental. Comment se fait-il, yo oza mobali, Nzambe asali yo vraiment mobali, oyebi kende naza na mobali, tata no na mama no ntongo batindaka ye classe, alataka coupe, alata égyptien, akoma esu mwasi apesi elengi? Nao comprendre te. Apesi elengi na bamari de nuit ou bien na mibali lokwa ya biso toomona? Naoyeba te, il faut botuna ye nanu bien, mpo aza mobali. Oyebi ke bascandale oyo bamaso baosala yango esalaki bapasteur mpe bakóma ya lokuta ebele, parce que mwasi oyo Nzambe atindela ye na vie, ebiki aza ti lelo okebi te, aza na Betel, aza soki na mama olangi, soki aza soki wapi, so na mission na kato, aolelaka Nzambe nabala ye, nabala ye. Mobali akoma de ya pédé. Sikoyo oyebisanga, hein? Nayebi te elengi yango azopesa. Bon, emsa opesa elengi na makambo etali mabe ya mabe ya mokili, eh? Wana il faut otuna ye bien. J'espère tozali susu kaka na ndeko na biso ya pédé te, mais tozali na mama mosusu, me ye azali ne lesbienne. Donc ye mwasi mazali na ye na ngambo ya balesbienne. Tokosepela koyoka ye mwa liloba. Ça va, débat ebanda calmement. Tania, kobenga lesbienne oyo vraiment c'est trop dire. Neti nga vraiment, komba na lesbienne esona vraiment mabe. Nga vraiment, Nzambe asala te mpo nazala na nga pa mwasi, mpo kokuta vraiment baréalité mambo kozala pa mwasi eya vraiment idole na te. Asalanga bula ozala pa mobali, mais abosani juste elo moko nde na se retrouve ya mosusu na mwa de biloko, mais en réalité vraiment na nanga mwasi te. Donc loba vraiment bien place wana eza. Nabongisi mwa moke, ndeko, pardon, omeka un peu kofaire comprendre baninga bazali kolanda biso na mokili, na mikili ya poto. Yo tozomona Nzambe abosana susu ndenge nini? Nzambe akoki kobosana te. Tozomona yango ozali na nyonso oyo mwasi azalaka nango. Ndenge nini olobaki ye ozali mwasi te, mozali mobali? Bon, komona nyonso oyo mwasi azala nango, c'est bien, mais na motema mibali na vraiment jo, mpo nde oza na mpe boabe boyebi ekosimba na nga no mpe aso tolobi eke no normal, eh. Te, nga nde te. Tokende na débat malembe, tokende na débat. Nga te koki kosima na nga te, mais tokende mwa na débat. Nayebi te, totokani zera mwa liloba. Bon, mpo na nga nayebi te, hein, pardon, hein. Tantine Grâce, nayebi boye, yo moso totali bien, oa vraiment na ya ngondo, eh? Bato bolanda biso, nayebi naa mabe te, oa vraiment nango eloko ebenga nga na yo na mokili. Donc bama yango eza nango wa, mais yo mo se permettre vraiment ko. Yo mo mpo ozwa yango, sesanta ndeni mpasi te. Na toilette ozala ndeni bien. Mpo mama okuna bino eke aani mobali, mais so totali nga ne vraimen tokosokola esika moko, eloko ya mabe eleka te. Donc yo faire comprendre nga mpo nga. Alobi naza na gondo. Gondo fa yebisa clair. Nga aza na likata te. Oh. Oui, naza mpenza clair, bana poto, bana monde entier bolanda nga. Malgré nakataka mabele mpo naboyaka eza charge. Trop de tolo naza eza charge. Naza likata te, naza na libolo. To yebi naza na makidi mpo babia ba mai. Non, mai te, makidi. Oui, Nzambe ntango asalaka mwasi, mwasi mpe azala na makidi, mobali mpe azala na makidi. Nga soki naza makidi ya basi mpo nazwaka likata, mpe nazwa mpe n'importe quel likata te, parce que toza makata mosusu eza ya 12, 16, 20, 18 na 25 na 30. Bongo yo ozwaka ya combien? Nga préféraka 30 na 25. 30 na 25. Oui. Nako répondre mpe ndeko mobali abengi nga tonton master. Non, na master te. So akobongisa, akobenga nga ntango mosusu mama, parce que à vrai dire boye nakobima na papa ya bango te, ntango mosusu koko na bango bagout, parce que omoni ntango akotaki to namonaki ye, natestaki ye momo, nateste na likata na ye eya mokie mpo nazwaki mpenza, na cheke mpenza bien. Excuse, toloba non bien, hein? Na modèle nayebeli vraiment, soki papa na biso to koko na biso aza un homme qui se respecte, jamais akokota na buzobo oyo oloba wana. Tala Tania, faut tomoni ye mosusu mpe mboka na biso to mpe mokili maka mabe mosusu ekóma ya bato ya telle sorte ya modèle oyo aza mobali neti mwana mwasi oyo aza liboso na nakosa yo te. Vraiment azwa nanu temps ya kokuta na mobali oyo alali bien te. Mo neti ye neti aza wana, so nazwi mwasi lokola ye, il faut azwa tobenga, hein, nini ngosi lover. Donc il faut nabulisi atala mabele na se, il faut akuta mwa mobali alali ye kitoko. Esenga ku délivrance te. Ata mobali lokola nga, so nalali ye bien, ozonga. Mais na sorte ya bato lokola ye, ozwi basi lokola bino 4 baviole, ah. Basala biso 4 baviole. Alobi alala. Oui, tomona kolala ezalaka mpe ke ya naleki balala esika moko, mama na mwana balala esika moko, mais fa éclaircir biso ke alale na façon nini, parce que ajo ndenge namoni benga deya nasi na kake nanga mpe namona likata nini deya likata na gu nanga. Oh. Oui. Mais ozomona te, oyo baolinga basala eza naoloba nini, eza tokomi na mokili contre nature, sens contraire. Nde aza wana aa na likata te, aza na libolo. Il faut balala epa mobali oyo aza na likata bien. Neti tala, neti akuta bato lokola biso, vraiment un bon mwana mongala vraiment, hein? Oyo auta mwana nini kuna, un bon mwana mongala ma so na bino alala ye nde eza na ozonga. Esenga kutu ata te ke oyo bakende bakota baprière, pasteur abondela te. Un bon pasteur so mpe aza mpe na ja bien, alali ye mpe bien, wala ya okoma fille de Sara so epa soni. J'espère que bandeko bozo koyoka débat, bozali kolanda débat ya bandeko nde bazali koloba. Mais nakosenga na baparents kodéplacer bana mpo ezala mwa bien, parce que ezali sans tabou. Bolimbisi parce que nabosanaki koloba yango na ebandeli ya émission, ezali sans tabou. Donc nakosenga déjà à partir ya 18 ans, ça va, okoki kotala émission, mais 17 ans tu peux pas. Donc na ndenge moko ya bien, j'espère que nayebi te obi babengo mobali tonton ta mosusu namonaki comme mosusu azalaki na liloba. Mais avant napesa na bana na kopesa nano ndeko mosusu azali awa pine ya meka moko koloba liloba moko. Tania, merci pour la parole. Excusez. Ye alobi nazoyoka. Tantine Grâce, fille à tatou. Bon, on a pe ba tatouage te. Bon, to continuer. Ye alobi aza na likata. Alakisa biso ti. Ye alobi aza na libolo. Alakisa ti. Hein? Babiloko mosusu nakompana te. Tantine, excuse nga, sans rancune. Oya moninga na nga mwasi ti so mobali akata asuki, sikoyo okangi mèche poani, zela nano na ye epa tantine Grâce. Yo loba oza tantine mwana suki te. Ah, botika biso bajeune fille. Tani ata yo mokandi na akabu kitoko boye, tolo mpe ya bien bo, elongi ya bien bo, nakoma lesbienne e wana vraiment pardon. Bovandisa famille evanda, bolimbisa nga e. Tantine, zonga mwasi. Pardon Tania, Tania ko répondre. Alobi mwasi fo azala na suki. Atuna ma copine na nga privé MG 30. MG 30 azala na suki. Depuis ayeba MG 30, amona MG 30 na suki. Depuis ayeba Cindy Le Caire, amona ye na suki. Entre parenthèses. Alobi naza na likata. Na na libolo te. OK. Ye amoni likata. Apesaka papa na bango mpo na 30 secondes. Nake na nge ebele te. Ata 40 minutes te. Nake na nge ebele te 30 secondes kaka ata 2 secondes. Ayoka tata bango ndenge aobengana mama na bango na ndako. Aoya kozwa nga akotisa nga na ndako. Mais. Oyo na osala tata ya bango. Depa banda mama basi. Depa azalaka na age ya 10 ans ntango abandaki na mwa likatana ezalaki na moke ezokola. Batikala kosala ebongo te. Batika obinise. Mais Nabi, s'il te plaît, naromeka mwa kokota mwa débat ngo ndambu. Nabi, mais façon ya kobalusa na ya kobalusa ezalaka ndenge moko te. Biso toya basi, toza bande na biso, Nzambe asalela biso na banzoto pete na biso, Nzambe asalela biso. Kobalola nako se présenter na se présenter bien te. Naza grâce epesi elengi, tala bipesi elengi, napesa mpe cours ya sibologie, façon ya kosiba na mbeto, façon ozwi mobali, ozwi kaka likata na ozozongisa mpenza, ozwi yo obaloli, abosani tata na abota ye, abosani mama abota ye, abosani nyonso ya vie na ye na libolo. Oui, mpe garçon atika na koloba parce que azodéborde, azokende mwa maleme mabe. Ngai ye te akozala mokala ya mibali na ngai. Oui, mpe tantine so aza ma sœur, akende na kuva, na kuva make na kuva basango asiba bango, ake kuna azala likata sango, azonga normal. Mama na ngai, nayebi te, zela nano tokende mokie. Ndeko Sara, nano alobi te banda debe bandi, nayebi te. Ndeko Sara, yo bozali komona nde ezali kokende mwa liloba epa bafan bazali kolanda biso na mikili ya poto, bayoka. Merci beaucoup, Tania. Mpo na ngai, oyo nakoloba vraiment, mpo oyo naomona nde théâtre, naomona théâtre vraiment boye. D'abord eyaki ndoki, eza vraiment kindoki. Na mikumisi te ke naza so comment, mais na confiance oyo nga moko nazalaka nango, naki okóma lesbienne. Pourquoi? Mokili esalama ya badéception, motu nyonso azwaka badéception, mais esinda nga te ke na mikomisa mobali ou bien nakende kolinga mwasi. Nakosala yango te, nakoki jamais kosala yango te, parce que heure naosala yango, naotika kokufa bongo te. Au moins que liwe elanga sikoyo, sukasuka na finir par kobala mobali. Est ce que naobala na créé nini? Est ce que na créé lipamboli na bano na obota to na créé malédiction na bano na obota? Totala na makambo mosusu. Bandeko na nga, ndeti papa na ngai, limbisanga vraiment, parce que ngai naomono papa, naomono mama te. Papa na ngai, vraiment nde Nzambe acréé yo, oza mobali kitoko. Nayebi te oza na problème ya basi nde etindi yo oyo okóma no mwasi to nini. Eya na sens te, omoni mwasi ya mwasi ebongaka oza na mabele no na tolo, ezala ebele, ezala mokie, ezala so mpe etonda, ezala so mpe ndenge nini, ozala nango na tolo, ezalaka bongo. Eya te ke non, ozwi pénis na yo, ochange yango, mpo ba misusu mo akóma mo ochange, alongoli ma pénis na ye. Eza na sens te, bandeko na nga, eza na sens te. Makambo osala, botala mpe ke Bible mpe eza wana. Beaucoup, merci beaucoup. Namoni ndeko obi okutana na banani na plateau. Ma sœur, mpo ndenge azomonana boye, oteli kaka façon ozolobela, alela likata ndeti akufa. Ndenge komonaka moka na teste ye, mpoka na chekaka bango bani, na cheke bango déjà très bien, baba bakolo makata balela fort. Oyo aza nsima nalela libolo makasi, mais sembla baosala kala ba malamu. Donc baomanke manke bato na baidentité. Donc plateau, nayebi te bobengi ati mpo bo bato manke bango ou comment? Non, eza justement eza justement. Comment, Tania, so nako répondre ye omondo oza no vrai chéri bien, parce que mo mobali no wana oyo obeta pa toloke non, yo wana mobali, nga na mwasi asalaka o te. Yaya, bapia biso ka 30 secondes, tokota ta a. Mais bien surtout bosenga 30 secondes, mais ngai nayebi ata mwa 30 minutes. Omo bato bakenda ba 30 minutes, bayebeli o te na ndenge pa bien pa ko mobali asolo assure na ye. Yaya, 30 secondes ya mosusu teleki ebele, ogango osisa monoko na baoyo oyebi te, na bakoko oyo omona to oluka omona. Tania, excusez, pardon, pardon. J'ai une question, pardon. Naina posé ka question moi. Bon, limbisa ngai, parce que naza mwa bandeko ya basi ebele na misana, toujours korespecte basi. Ndeko na ngai, na tuna, ata banda bobanda kosakana. Ntango ozala mwa moke, osi osala deja papa na mama? Ja kosa jean papa mama, loba bien, jean papa mama nde. Amoni bajeu ezalaka te, zela bajeu oyo tozalaka ntango ozalaka bana mike, ozoyeba esu Tanya, neti bato bakoli na balemba, bakoli na biso bana yolo, bomwana mwa tinel bwa mwa bana mike boye, bosakana yo mama, hein, yo papa. Ozomona bajeu wana ntango tobanda osakana, tala ntango mosusu jeu wana ekosa yo na elengi moko. Moyonga nde nazali a nakosa yo te, ti mwa esila isaji okende ata soki pa mort, soki mpe wapi, ngai funa lala o. Mais j'espère que boza koyoka eza koyinda me kokani na mwana bato. Alingi abungisa mwa identité moko boye. Tala mama, nayebi te soki mpe eza nde déception e mosusu azwa. Okinde bakaneli yo. Azwa nga, nayebisi yo, mwende aza wana, nga naolakisa. Yo nde osali. Nga akaneli na mwasi ne eso na mwasi na aelo te, yo aelo te, osalaki bien te, osalaki elo te, omoninga na mobali, osalaki elo te. Tala, omoni, zela après mission. Yo otelemana. Peso numéro na ye, omoni nga nde nazanga na tuyau d'échappement na sa makolo, mais oyo osimbaka mwa misapi wana, nayebi te ntango mosusu zela aza mwa misapi, omoni so batie, tala, zela, omoni, tala. Tala, oyeba tso aza na likata te, mais aza na tso, c'est vrai. S'il te plaît, ma sœur, zela nano, yo nano te, nazotake nano moto aza na tso, fo yeba tso, tuyau d'échappement ya mazout to ya essence, mpo so ya mazout eloba nango te, maakalunga na bomi mutuka, ye moko abomi mutuka. Ça veut dire tso wana, so tonde batso wana eza likata ya 16 be ya 12. Mais yo oza mwasi, façon ozotake mingi, makoza mpe jo na yo parce que. Franchement, natelemi wana na nkombo na Yesu, natelemeli yango, natelemeli yango. Ngai nabi akozala mokala, akoki ntongo mpe akoki kozala te, akoki kozala mikala ya mibali na ngai, mobali te, mibali. Aza mpe mobali ndeti mibali nyonso, aza na akoki mpe kotya mwasi mpe zemi quand même. Oui, aya mobali parce que aza na likata, mais fo yeba likata yango, fo yeba eya likata mosusu. Tanya, mobali depa Martine abandi azosala mouvement, oyebi ke yo oza noka osali boye, oboma no ngungi mpe ngungi mpe naleki, olandi mopa, mais ya osala mosala, oyoka no eloko te, nde likata aza no, mais nga wana likata na ozongo te. Mais yo obi okolala, pardon, s'il te plaît, eloko déranger nga mwa mokie. Cher téléspectateur, nayebi te, biso bozali kolanda débat. Yo olobi ke okolala boye, nga nayebi bato balalaka boye ezala nde biso basi, mais bino position nini? Mais quand un peu koexpliquer. Yo biso basi na libolo ese cameraman akobenda bina libolo yango bien, parce que naza moni nga na libolo na pali makolo. Sikoyo ye mpe aza na tio, ayaya, fo tala tio, fo yeba tio. Ah, nde nanga mobali vando wana likata, parce que ntango okotaka na testaki yo wana ya likata, ye ala tio. Nazomona déjà ke nini. Tanya, naza mobali na regrette, nazwaka mobali na yo, nazwi ye, nazwi na benje na bien, na bine na mutu ya chamam national, nazwi kaka na mutu ya chamam national. Ndeko mosala awa aza na nsima na nga, Zera alingi aloba, Zera mwa liloba. Mama, makomba wakomisa baba, me nakokoma baba te. Nga sikoyo namoni nazongi na makambo yo oti oloba, ye azali na nini na soki na tio te, olobi so mpe mwasi amone so ya mokie oboma ngungi. Ngai namoni ondire yo nde mwasi na ye ezaki okekeye bokoko, okokomisa ye te, yango omoni ke trop de manquement, nakoma na ngai mwasi ya bongo te, nakosi. Pardon, pardon. Kozala na ye te, yo moko ozalaka makasi na mbetu te, na place ke mwasi no asambwisako, obi te, nga mpe nakóma lokola ye. Nayoka mpe eloko oyeba aluka wana, yoka. Omoni, na kosoutenir bandeko na nga basi, baza na bango na raison. Pourquoi mwasi akimaki? Pourquoi alobi bon, comme nga nazokoka kokomisa mwasi na nga te place ye alingaka, bon, nga mpe nakende na komeka, natala nanu place nini ye aza na posa nakomisa ye. Yango wana akomi mwasi, mpo ye na lini ya basi aza te, eh. Nami boye na ndenge mabe te na mwasi nga, ntango nakendaka emo mpe tokóma na baposition ya cheval, ya soso, ya baposition nyonso. Sikoyo ye ya bango sikoyo ezala, il faut kopesa nsima, bozalaka position mo nsima mpo ani. Ah, code ya moto, code ya mboka ya. Aza kaka nini? Aa na lidusu moko. Eboza quand même madusu. E, nga azango mibale. Soki nini? So ya liboso elembi, ya nsima erenforce. Oyoki baninga. Nsima te mpo ebelisa. Tania ye, tala code ya mboka ya manu bopei omona bafille yo eh, yebisa bango alobi na nga position moko. Ah bon, nga nazobola nga bon babe position moko bapesaka kaka mibali na bango. Te, neti nake na nga mosika te. Te, Tania, na kati ye. Oh, te. te, pardon, s'il te plaît. Non, c'est pas la fille, ma sœur. Il y a Saint-Michel béni. Façon de parler, na ye. Non, on Tu n'est pas sais, des ma sœur. pardon, s'il te plaît. Ma sœur Tu sais. te. Mais toza des basi. Ah, aza na dépression. Akomi okibe. Yo sikoyo okotisa eloko ezaka eloko na yo, ye mpa okotisa kaka eloko eza eloko na ye, mais bokoma so bokufi na yoka bokoma vert mpo ani. Ebi ke yo opesanga te. Kasi te basi. Natelemeli natemoli ngamoni aza boye, ngamoni libumu na ngai oza na kati na ngai ya matrice, omoni na kati ya matrice. Oza forte. Oh, Yango te yanga mpe. S'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît, non, Tania. Moi, ça boye te, moi, il faut tendresse. Moi, il faut tendresse. Mais nazoka basi baza pembeni na ngai lokola bakuluna, basi bakuluna oyo kabia mwasi kuna yo, non. Tania, Tania, zela te, malembe. Non, Tania, eloko esangaka pasi. Ndeko mama ya pembe na nga, en tout cas vraiment, tano ta lèvre na ye, hein? Tano lèvre na ye te te. Masa, zela, zela, na obengo masa te parce que na ovimbi so mutu, mais bebe nayebi so wa kitoko, wa kitoko mpo nde oza boye ko so omiti ata na ndenge ya masa, ata na ring na kobeta o mpo oza mwasi na ndenge olinga. So nalingi yo vraiment bien te, zela, so nalingi te, so nalingi yo bien, il faut ndima kaka. Tala, moni yo nde oza na balali yo bien te, balali yo bien te. Omoni, tunanga nini elobi ata ndeko mwasi seke akutana mpe na mobali moko aokomisa ete abi te nga mo mpe no nazwa no relève aki mobali, mais so natali na masa na nga moko boye aolanda nga mpe directement na Afrique Sud. Ozwi lokola Fabrice Ngangu, maestro na Cape Town, mwana mobali ya mokuse, aza ni mokuse, mais likata na ye ebandi bandi esika ebandi ntina genou. So azwi yo vraiment emati oyo emati. Ah, vraiment, mama oyokeleni, omoni mwana mobali oyo naosambela ma Nzambe so ake osuba bandeko na basi bolanda boviole. Tania alobi master nina, s'il te plaît bébé, s'il te plaît chérie. Tobongisa mpo biso tobenga bona baoyo baza. Quand même baninga badéclaré quand même, s'il te plaît, s'il te plaît, ekende mwa makelele te parce que bandeko bazali kolanda biso bacomprendre mpe baninga baza kodéclare. Bobenga bango na oyo bazali, esala mwa bien, bobenga bango na oyo, oui, na oyo bazali. Mais nga déjà nazwa témoignage ya jeune fille moko boye alobi: "Ah Tania, nga nde ozomona nga boye, vraiment kolinga vraiment basi, kolinga vraiment mibali nakokaka na nga vraiment te, posi na comprendre te mibali nyonso tu nakutana na bango, donc basepelisaka na bango nga te. Mwa soki mobali amateli nga mwana ko nakomotala ye, nazolela te, donc nazomona elengi te, sentiment te. Yango peut-être etinda ngai na makambo abi." Donc ye sikoyo asantaka vraiment à l'aise soki vraiment ke non azozala vraiment na moninga na ye mwasi ndenge azozala à l'aise. Nayebi te soki eza faute même mpe na baninga bapede mpe baloba ngo alobi nga ata matanga likolo ya mwasi, peut-être kaka nakoluka kaka nabimisa mai nanga kimobali, tika nabimisa, mais mingimingi nazalaka nanga à l'aise mpo tozomona makambo yango ezosalema ke omona ata mosusu mobali aza na mwasi na kitoko, mais aza na mwasi na kitoko, mais azobima mpe kana bapede. Nayebi te eloko yango, papa na ngai, yokoki koexpliquer biso botiaka yango ndenge nini, nini yango bosalaka mobali ata aza na mwasi na kitoko. Mama, pardon, excuse, nini bosalaka ata ndeko mobali aza na mwasi na kitoko, ata mosusu nazomona mona bapede mosusu omwa na bajeep na mibali na bango na bajeep? Na comprendre te secret nini, kisi nini kobalola yango ndenge nini bino bobalo biso basi tokokaka te. Oui, ko kisi na bolingo ezalaka te. Babaki oyo akanga mobali na kisi ezalaka te, eza façon ya travail. Akozala na mwasi nini na ndako, oui, moni basi mona mwasi aza na ndako, papa aye auti mosala, ala beza siba kaka ntango so abeti kaka kumo kaka: "Je suis fatigué, nasala vingi mosala mingi, nasala bana de." Mais ntango aye pa na ngai neti nga grâce apesi elengi fille ya tatu, ndeko na ngai mona tatu azwa tatu nsima aye pa na nga, abeti coup moko, deuxième coup, troisième coup, na ese: "Papa, je vais encore." Tozi je vais encore wana, mama national abina moto ashi bien te, mama mbi abela abina moto ashi bien te, nazobinele kaka moto ashi aomona nina azobalukaka kaka, azobaluka kaka, akomi na 10e coup. Franchement. Mais oh, il faut qu'on fait comprendre bato, s'il te plaît, epesinga mwa vertige. Yo koma ntina ba 10e coup. Oh. Normalement mwasi Nzambe asala, mwasi oyo Nzambe asala, asala na libolo. Libolo mobali mpena so azwa badi ofiba ando okota, il faut amema akozwa mbene ti na suka, ti mpe mobali mpena bake: "Oui maman, je suis fini ici." Awa mpenza nga nasuki na nga na osiba lisusu te. Mais so mwasi akomi na ku moko, nalembi pasi na panzi yako no mwasi te. Donc si je comprends bien, elakisi ke mibali namona balandaka bino parce que bino bosupportaka bacoup ebele ebele. Oui, nakomisaka ye ti na suka, nazwi ye mpenza, namemi ye, akomi na lola, amoni Maria, amoni Joseph, amoni Jésus, amoni Jacobo, amoni nani, Eli, amoni baprofete nyonso wana, amoni bango nyonso, azokoka lisusu te. Omoni Nzambe, bamona Nzambe boye te, mais to namemi na sentiment ye farafara na Jésus, parce que aokoka te, aokoka te. Nina olengise kaka, nina olengise kaka. Bon, balobi tobongisa, tobenga batantine, tantine Grâce Tatu. Omoni na makambo tozolobela, tika kokotisa nkombo ya Nzambe, mpo ezala ye moko. Ntango asala mokili, asala biso, alobi ke nasali mobali na mwasi. Sikoyo yo oza tantine en parlant, mais na boye bandeko bolanda biso na Poto, na baÉtats-Unis, mon cœur ozolanda nga ye. Soki vraiment batie ye na nga ka nde place nakomisa o mpo na ye Nzambe moko na Bible kuta komango ke mwasi ebongi na mobali, mobali ebongi na mwasi. Sikoyo yo obongi na nani? Nalobi eti pardon, pardon, s'il te plaît. Eloko mpe ezosala mwa mpasi, ntina babar bakomi kobelela pédé na savon, oponi nani? Baninga mosusu bazoloba savon, baninga mosusu bazoloba pédé. Nayebi te mwa liloba. Alobi nakotisa Nzambe te. Non, tika moni vie Nzambe obala liboso nga na krakala vinongi eza Nzambe. Makambo nyonso oloba wana Nzambe. Mpo ya bi tokotisa Nzambe te, to tokotisa Nzambe te. Nani asala bolingo? Nzambe. Na Bible kaka ye moko Nzambe alobi nini? Tolingana biso na biso, tolingana. Ntongo abi tolingana biso na biso wana, asabake tokabwana. Yo mwasi lingaka mobali, yo mobali lingaka mwasi. Non, Nzambe abi tolingana biso na biso. Ça veut dire nde naza boye, natali papa na nga cameraman, ndenge aza boye, aza kitoko, na teste, nasepe, nalingi ye. Natali patron ya site na biso, ayambi biso, natali, bon, nakoba patron peut-être parce que aza na mwasi na ye. Papa, voilà ma copine wana, mama, ma copine, mama chérie, ma copine, ma copine na nga, napesi ye mbote. Nalinga mobala motu te, nga nde mobala motu fa alinga nga. Nalinga mobala motu te, parce que soki nalingi mobala motu, eza lokola napanzi libala, parce que to na olinga ozwa oyo mwasi napesaka yo te. Yo nabi mama, natie papa te, mpe napesi mama mbote, parce que wana aza mama, mama chérie, je t'aime beaucoup. Nazwi na mibali ya Poto, parce que mibali ya Poto nde basaka na bafille ya awa. So nazwa mobali ya motu, ah, il faut mpenza tabina mobali yango ngai atesa nano mobali elo beso natesa nano likata mpona bandana na. Donc ongolobaka donc bagarçon Poto nde bapapa Poto nde bayaka boye, baye vraiment boye, vraiment soki kaka meki na yo, donc okangi ta mosusu, babosani mpe mwasi na. Omoni mibali ya Poto, naoloba yango, bayaka ndeni? Aye na soif awa, oyoki, aye na mbongo awa, aye na maladi awa. Mibali ya Poto, nalobi, tala bino, nazanga na tabu te, nalobi clair. Ata moi na soif nde na poche, ata moi na mbongo na poche, ata moi na maladi na poche, na likata. Siko quant à moi nde naosala choix ndeti ngai nalinga na nga mbongo na likata, maladi no mpenza na opesa olongo kisi obika. Mama na ngai. Oui, mpo kisi na nga eyaka bolingo na nini, ya caresse na mpesa na tendresse, na obikisa sida na obikisa maladi no nyonso. Alors bandeko na biso basi, bamakopi na bazali awa, bayebake na ndeko na bango ya mwasi, bien sûr bango baza na mabele, nayokela bango ndima, parce que eza charge to naokima, naosala mouvement charge, nayokela bango ndima. Ngai nde naza boye, naza na nga lese, tokobanda so mbangu, banda ntongo ti pokwa, mpe kele mbangu, kele mbangu, bitumba banjoko mitakala. Mais franchement nga so nabilika mutakala, mwa mobali nyonso folikata na etelema, mpo ntongo otaka tai, aotaka tai, nga nabindala, nga na ndinga. Nga kotelema nanu, pardon te, yango. Tai ntango na osepisa bafai na nga, bafai ya groupe bakule, na osepisa bango, nakotema na nga. Eh, papa caméra zwa ye bien mwasi atai Tala mama na ngai. Eh, mwasi Yango. atatu Eh, tai kaka no mobali akufa nango akufa elo mosusu te Eh, nde aza boye to mobali atali kaka bi oyo mpenza ta ya guitare acoustique ebongo mambi ya bele Nga mpo na ngai, nga mama Zera totokani ka nde nalula yanga likata boye ba nayokutana na babengaka bino banani te ton tonton tantine tonton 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 nakutani na yo ozosombi baplastique na bino bosala wana obandi otianga ya se ah nayokeli yo te esengaka mwa Nzambe ntango atia yango esilika. Eh, oyo toyebaka mama chaque 4 heures likata efe telema osanti kozala mobali sikoyo nalali nao yoko oza na clitoris nga mpe kaka yango tosani elo te nazongi ya obike mbala po to baya mpona osakana na bato ya awa ya biso ya kina eyokosi ndeti nga mama so mobali na ngai ye vraiment azwa ta nao te ouais ntango osi déshabille amona tio amoni déjà ke mwana monoko elefe eza liboso bon ok ntango olongola wana likata wi ndeti yo koma nde ozwa esu makata na se boye pa ozwi koma likata mobali akoti ndeti nga mama naomona lokola mibali yango to bakotisa makata bimisa banie mpo ya nini nyonso excuse pardon eya nango makambo na nga te naoloba nde naofaire comprendre akoti mama boye ba abimisi nie sikoyo alemi ni lifwini ana besoin lidusu ya liboso akuta wapi hein pardon hein na bolingo ya Nzambe. Akoti na nsima abimisi nie elonyola soki nie parce que naza mobali. Oh, écoute na répondre malemi na mobali so bazofiba banda nga na matoi nto baninga matoi akita nga ntina se ntina lidusu na nga ya libolo andi osiba. Bon, ndenge natuna. Ma sœur alobi. Bon, maman, soi-disant tantine. Ndenge natuna boye, est-ce qu'un jour oreva po bota? Ozwa bana? Un jour ke obota mpo koma parent. Oui, oh. Ma, s'il te plaît. Pardon, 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 pardon. Nazwa, nabota. Nde alobi alongoli matrice ke azongisa. Nabota. Mais nga soki nabota. Nga nde naboya parce que grand frère na nga Manu Mopei na France, mobali ya pembe ya mbeba rose ayesanga bi grâce toza ebele na famille. Chez nous de baluba tozalaka sanza mwana sanza mwana sanza mwana toza ebele nga si yaya loko toza ebele na bota lisusu te na kata matrice mais so mobali amonani na mitu naza na femme libre hein? Parce que na mabopole naza alliance te naza femme libre mobali amonani abala ngai. Non, ce n'est pas grand frère na Manu, Manu asele farti ya libala. Après na poto azali toza ntoki na boti na kopesa mwana ndenge na kosa mwana. Mobali akobalama tonton oyo hein? Parce que moi nga nayebi ke na bon tantine mobali Mobali oyo akobala te parce que tozomona ezosalema bandeko ya poto bayebi ke kuna na place bazali kuna na mikili ya poto makambo wana ezosalema mingi tozomona bandeko bazobalana vraiment alliance donc bango leta na bango endima na bango mibali na mibali babalana basi na basi babalana. Baza normal te baza na bakindoki omoni bato bandima ngo baza normal te. Bana bowela bana boyoki ba charge bana ba charge makasi ba bénédiction c'est bon mais ba charge tant oyo olovanda na mobali na yo bosavoure love na bino mwana yo obima mama papa je veux ça osundoli no osundoli ndeti nga papa be mwasi nango kiti okei mbatolia. C'est la pardon, t'as compris te moi sinon akiti akiapi akei kolanda mwana ou bien ndenge nini? Ndeti nga be na bulana nga teki babiloko wana ke mwana nini oyo esangaki no mama oh non nazoya nasalela bono biloko olia na ndeni mpo nga so na na ndako il faut tozanga na yo. Sarah, pema na mela soy natuna ye tantine oh tonton tonton e tonton yo lobi bana eza ba charge seke yo mpo ozalaka charge mpo yo mpo ozalaka mwana ti te Tania ti biso avant tokóma oyo toza lelo tolobela selon baqualité e. Ovandika boyemba moko ta libumu mpo nde bozana chaque mois bolongola bazemi, donc okeka ta libumu oyemba mo papa bino otuna oya nani ta niveau mpo ndeti mwasi na nga boye, eh yaya, azwa no azemi mono ndeni abanda no ndeni mpo azwa zemi, mpo ndeti nga alingaka bana te, azwa zemi ndeni. Te, wana na eloko opesela yango te. Pardon, hein. Atako babitania mpe naomona aza ya mandefa, me namoni bacombattre yo, hein. Bade basala mandefa atanti Grâce na Tania Weloli, me ya yo eza makasi, ondire ezocuba. Oh, eza ya basi ya me yo sikoyo nde olobaki olingana no vraiment bazemi te. Nga ndeti nga vraiment navandi, vraiment nazwi ta na ngai, yo vraiment na se déshabille, natikeli yo mutakala, esimba te. Te, nga mpe esimba te. Ozwani otianga ni libele, moto ya libele nde ndokotisanga na se, esimba te. Oh te, esimba te, moto ya libele no na olinga te. Ndeti nini ozwa zolo? Moni ndenge nga pa nde na pa boye nde nalingi ya mwasi na nga azala wa vrai chéri. Limbisa pa koloba, me yo nga na olingo te, wa trop bilo baye mo bacharge mo nsima. Nga alinga mwasi ya lisoko te, ya makasi ya bongo, en plus ezonga boye, nalinga yango te. Omoi ndeti yaka atelemi awa, nakotaki, nasepelani vraiment makasi, po so otali ana taille mo acoustique, aa vraiment baraso nga alinga non. Omoi ndeti yo ti mpo okota yango un mosusu, fale place anozwa ata saki no otya ata na elongi, mpo ndeti yo c'est bon, mais bacouleur na bino alingaka basi bacouleur. S'il te plaît, s'il te plaît, tokomi mwa kokende mwa na suka, émission ekomi kokende na suka. J'espère ke bandeko bolandi maloba bandeko mosusu balobi, moto apesi avis na ye. Tanti Grâce, fille ya tatu alobi, papa na biso alobi, bato na bato balobi. Namoni ndeko moko aza mwa liloba ere ngongo ekomi kokende, mwa liloba. Ben, moi, je n'ai pas grand-chose à dire. Je voulais juste seulement dire, Tania, nous les filles de nos stress. Ah, Seigneur. Bayo baza na bastress, bavanda na bango moi te, bakomi bilobaloba, bakomi lokwa basoso baotia kokoriko par-ci par, mais ntongo deja etanaki, hein? Biso bafille ba no stress, tolingana biso stress te. Moni bato ba bacharge ya bastress etondi bango na motu, baoyeba nde nini akabola yango te, yango bakomi nde baza boye. Oui, c'est ça. Ndeti ngai nasepela ntango bafinga na bango, ngai nasepela ntango baloba yanga, mpo ngai naza na nga mopanzi sango. Esalaki nga vraiment bien, vraiment, ntango navandi na TV, namoni ma motu moko alekani, afingi nga vraiment, donc na TV naokai bien makasi, esalaki nga bien. Mais elo moko kaka namekaka koyebisa ye peut-être ya sokwama bama ya banganga, bama bani, me nga asokama makila na Yesu. Donc j'espère que caméra ezozwa nga, natiaka bote te, natia ta rouge à lèvre, poudre napakola te, donc ezaka Nzambe acréa ngai, ezaka Nzambe. Mais eloko mpo nayesa bango ke bapesa caméra merci, baDSLR ekoma bimisa bato mo baclair, ekoma bimisa, donc mpo bato mosusu bato poto, nayesa bino, bato mosusu bomona na bacaméra, pardon, bato mosusu bomona na bacaméra, soki tomonani boye vraiment, soki bomoni baombolela miso, bokolela, bokolela. Mingimingi émission ekomokende na suka, mwa bambote baseconde, s'il te plaît, mwa 3 motu, 4 motu. Te, ah, napesa mbote, nabosana bebe kati ya nazola te, seke liwa. Napesi ya famille Totoka nyonso mbote, famille Lutumba, donc nalela bino ya trop. Mama na nga mogode, mama mo alata kitoko, pantalon ma balata elobi, me baoyo bafinga biso non. Ah, ah non, magode pantalon alata elobi na yo, zwa yango mpo biso bajeune fille eza te. Nasepe na émission lelo, nalingaka nanga bastress te, hein. Nalingaka nanga kaka nde tozalaka boye, tozala biso simple. Merci yaya, ofuli baleki nao, nasepele makasi. Oui, napesi mbote na ngai na bana poto nyonso. Bana poto, nafingi bino te, nalobi façon bandeko na bino, baninga na bino mibali baya kosala bozoba na Kinshasa. Nafingi bino te, bolimbisa so na mabe nabongisi kote wana. Napesi na bana nyonso ya poto mbote wana. Namoni mon grand frère propre Manu Mopei bala pembe, mpe napesi soda makasi Junior Nzongo, napesi mbote na France. Nabosani te joueur na biso makasi ya Léopard, eh, Yusuf yanga ndeko e Junior Nzongo e Junior nani Kabananga ya joueur na biso ya Léopard, napesi mbote. Nabosani te ma copine. Yebisa bango mpe basabone na site na bango, Check Congo, Check Check TV. To da monde ya ndeko na bango, mwana na bango, bebe na bango na Check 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 TV, baza daya na kati, baza daya na kati. Nabosani te ma copine la baronne Bibiche Kabisa na France, mwasi taille. Oyo oboyo ase mokili ne pasali Château Rouge ne nabosani te. Oh, so na bwaki te na se mabe eh. Eh, mon vieux. Patrick Kiela na Suisse. Mwana poto ya tongo. Ya tongo za te misusu ke tata ateki lopango mama kuza ateki boye batindela poto te ye na poto na tongo. Moto aola mkope amonene wa mata avion. Bino nyonso mbote eleki bino mingi na mingi ya mingi. I love you. Merci beaucoup. Moi mbote. Tanya ngai napesi mbote na bato nyonso oyo balingaka ngai, bafani na ngai nyonso esika boza awa na Kin, na Poto, partout, famille na ngai, famille Weloli, mama na ngai, mama Godelive Weloli, Benjamin Weloli, Roger Weloli et mon oncle donc Weloli Kandanzale qui est maintenant le ministre de santé quoi. Basali ebele, bafani na ngai nyonso na bato nyonso, merci ebele ndenge Oh, tata, pardon, nabosanaki. Napesi papa asukolanga. Parce que toza ba artiste, naza artiste comédien, naza na groupe ba couleur. Ya groupe ba couleur ya mama Bakata, la baronne, fille à taille. Mama Bakata na pesi mbote, na bosani te, babi mwana nyonso azalaka na papa na molimo. Napesi mon président que je l'aime beaucoup, mon papa que je l'aime beaucoup, Jerry Kobetos DC7, mon balade ya beauté deuxième république. Merci beaucoup. Merci Tanya, napesi mbote na ba chéri nyonso kitoko, na bébé Marvelous, bébé Radi. Sans oublier maman bango Christelle Totokani, moi c'est Pembe. Il est vraiment grande sœur, propre et à ma maman chérie Célestine Lutumba, oh bota vrai Joe, il est vraiment à bota. Merci beaucoup. Ngape na bakisa Divine Weloli, bambota trop place aux alliés. Bon, Tanya nga napesi kaka ma mère Diane Massamba vitamine C. Moi c'est kilo, moi c'est pembe lokola fille à bota bozomona. Et je salue aussi à mon futur fiancé, mon amour là où tu es. Des gros bisous et à tous les hommes de belles filles au Bulinga Basa Kitoko lokwa biso na pesi bino ba gros bisous. Merci beaucoup papa. Ah, merci Matanya na émission no ya keba keba oyo na bato miso ya contre nature. Malgré tout tozwi na biso ba ndako na ba panzi pas si bon. Nga lingana na mutu nyonso to na pesi monde entier mbote à l'exception de ba PD de ba lesbiennes. Na pem no mbote tant trois maso mon nga na nzela na bambanga mabanga. Oh. Merci beaucoup, merci beaucoup. J'espère que bien surtout beaucoup kolanda muto muto pesi ba mbote ngana loba mingi te, na pesi mbote mingi te, na pesi ka mbote pa ba fan nga so bana poto mon boss mutombo check check. Na madame Place Ozali, hein, na madame Place Ozali na pesi bino ba mbote, ba tout surtout ba linga nga na ba poto wana, numéro de téléphone yango na bo benga bo pesa ba point de vue na bino ba conseil et ça la moi bien. Soki muto aza na posa na bango bo benga nga, nga nde muto na peso bango. Donc nande moi ya bien, j'espère que boyoki ba kombola bango na ba Facebook et ça la moi bien. Oh za posa na Facebook ba demande d'amis Tanya Weloli page na nga ya j'aime, beau j'aimais vraiment page na nga, Tanya la Rose et ça la moi bien. Donc na pesi mbote na muto aza ya sima caméra, Metitima, mobali kitoko, papa wa solola bien. Oyo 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 maman so grâce à bi mobali taille. Donc ba gros bisous ma maman chérie hein. Na pesi yo mbote Godé Weloli na busani te. Mejengoyi, hein? Mejengoyi, Mejengoyi, madame ya papa Sostino, Mejengoyi, ma copine ya Godé Weloli na pesi bino ba grand, ba grand, ba grand, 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 ba mbote. Na bosani susu te, na opso na bosani za ya lisumu, mami batantu, mama biso moko, mami batantu, fiston batantu, petit frère propre ya mami batantu, ba gros bisous. J'espère que émission ya bino kitoko. Non stress, tokutana mokolo ya nsima. Bobo santé toujours nako, bo s'abonner toujours na site na bino, chaîne na bino, hein, Congo Check Check TV babi ala makambo ezali makambo kamite bozwa mama na ba émission ya ba, ya, ya match ya ba joueur na bino bolingaka ya Vita, oh, bo Mazembe, oh, soki Renaissance kala mingi te bozwa émission na bino. Donc na pesi bino ba gros bisous. Bye, tokutani na mokolo ya nsima. Bye. Check, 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 check. Oui, bandeko Congo check, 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 check. Ya ye moko le boss Mutombo na kati ya Bundes. Toana Marie Rima chocolat frappant. Donc, ya ye moko le boss des boss de tous les boss. Oyo balobaka, baloba na bango, mais totie bango contre mur.